nyonso emponi yo Yesu osalaka ndenge nini otya kimia na motema na ngayo oh wapi bato na mayele bakolomboka baibagana makambo baya kotala Davide abeti Goliath ou effacer un mauvais souvenir ondimananga ematili susu nakanisa ki ozali mabe nzoko salelinga bolamu oh effacer un mauvais souvenir go kondimananga ematili susu nakanisa ki ozali mabe nzoko salelinga bolamu nakanisa ki ozali elima nzoko tamwisinga na mai oh effacer un mauvais souvenir nakanisa ki ozali mabe nzoko sekwisinga Lazaro nakanisa ki ozali mabe nzoko sekwisinga Lazaro. Bien-aimé, Yesu aza malam, Yesu aza bolingo, bolingo yazarango pona biso bato bikelamo na sena moi oyo ekelamo moko te azana bolingo yango. Yesu yandima kokufa pona yo na nga. Yesu oyo asomba yo na dolare te, asomba yo na pound te na euro te, asomba yo na makila, asopa makila na ekulusu pona tia na nga na yo toza na bomoi. Hallelujah. Mokolo moko te mwasi na yo akondima liwa mpona yo. Hallelujah. Mokolo moko te mobali na yo akondima liwa mpona yo. Bien-aimé, tomona yango na mokili na se na moi oyo toyali baye kokanga mobali tango mosu bakondane na likambo asalaki. Tomona te mwasi alobi nakende na esika na ye. Tomona te mobali pa alobi nakende na esika ya mwasi ekosalemaka te. Kasi Yesu andima liwa pona yo na nga tozwa vie, tozwa bomo ya seko. Bolingo na ye eza na suka te. Tomona na se na moi mwasi aloba na mobali soki na moni yo te na kokaka te. Babala ni bien-aimé bakomi ndako moko baboti bana moko mosu esimbi pete. Mwasi abozaki guna nga te, obonga na nga te. Ah ma sœur, après kobota bana lelo mobali oyo abonga na yo te, aza guna yo te. Bien-aimé, bolingo ya solo eza kaka epai na Yesu. Hallelujah. Yango yo pozolanda nga. Oza mari, oza na mwasi na ndako, eza mabe te, eza malamu. Me mitema na biso moto ayebi yango eza Nzambe. Eza Nzambe. Mwasi aza na ba décision mosu na motema pona yo yo yebi te. Mobali pe aza na ba décision azokamata pona mwasi na ye. Mwasi ayebi te. Donc Nzambe kaka. Hallelujah. Yango mwana bolingo na ye azwa motema bomba na kati. Tango asali moto. Soki atiaki motema ya moto eza lokwa litoi ndenge tomonaka litoi nde toapusha bato mosusu te na se na moi oyo.
Nde tourne to anda komona oyo azalaka boye à partir ya motema batia lokola litoi libanda. Mais Yesu aza molingo abatelaka biso tala bolingo na Yesu apesi biso mokolo ya sika oyo tofuteli mbongo te apesi okimi yo mokili epesaka te nazongisi maloba epai ya servant de l'Éternel. Alléluia. Tokomi tobali kozongisa présence na biso epai na Nzambe. Banda kozongisa makanisi epai na Nzambe. Banda kotala kobanda dimanche si tokoma dimanche oyo nini Nzambe asali kati na bomoi na yo. Eza wazar te ndeko na ngai lelo ozala na bomoi. Eza pe wazar te ndeko na ngai ozobela me Nzambe azobatelo toujours. Azopesa yo souffle de vie. Quelle que soit maladie, quelle que soit difficulté, mais Nzambe apesa souffle de vie. Pe mo azopesa yo eza litatoli epa na Nzambe. Ata nzoto eza malamu te. Ata ozobela mais pe mo Nzambe apesi yo na pokwa lelo. Eza te ke po bapesa ki yo kisi omela. Mais eza na mawa Nzambe. Tobandi kozongisa makanisi na biso liboso na Nzambe. Eza journée to adoraka Nzambe. Kota kati na présence en Nzambe. Kota la biso te me yo bana ko kota. Nyonso to kopesa kati na sika yo kota kati na présence en Nzambe. Loba Nzambe nazo ye lisu liboso na yo. Pe nazo kota kati na présence na yo. Tobandi ko epsa Nzambe merci po to batelinga. Bana ko pesa Nzambe merci. Premièrement na pokwa oyo. Loba Nzambe merci pour permettre nga lisu monoko na ngai efungwa mapote na adorer lisusu. Na kombo na yo Yesu Masia na pusani epa na yo Yehoshua Mashiach Yesu merci pour tos Nzambe. Yahweh merci na bolingo na yo Seigneur. Nzambe merci papa na souffle de vie yo pesi ngai. Opesi libota na ngai Nzamba lola. Na netoli yo Nzambe na sanzoli yo Seigneur. Yesu Masia na lala ki lokola mobwe Nzambe. Osali nga ngolu pe grâce Seigneur Jésus. Ya kopesa nga pe Nzambe o mokili kwa kopesa ngai te Seigneur. Yo pesi nga yango pona koma la mokola lelo le 8 août Seigneur Jésus. Mingi Seigneur bakufi papa. Mingi Yesu babota mi Nzamba lola yo bateli biso. Yango la lete Nzambe merci. Na tomboli kitabo konzi na yo. Na eko tombo la yo kaka na pokwa oyo Nzambe parce que na yebi importance kati na motema na ngai osana ni Nzamba lola Nzambe oyo na bendela katolo Seigneur Jésus yango na eko tombo la oyo na kodiko kanga monoko na ngai te Nzambe kwetse na elevé yo Seigneur kwetse na tombo la yo Nzambe otota kodiko stoppenga Seigneur Jésus kwetse na adoro lisusu Nzamba lola oza Nzambe Yesu Alléluia. Lipa na bomo ezali yo. You are Yahweh. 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 Alpha and Omega. You are Yahweh, Alpha and Omega. Oh Jésus. Ozanzamba, Ozanzambe, Ozanzambe. Ozanzambe, Alpha and Omega. Ozanzambe, Alpha and Omega. Oh Yesu kumisa mana yo. Ozanzambe. Yesu Seigneur.
oza nzambe yesu okotikala nzambe kati na bomoi na ngai na vi na ngai nzambe na libota na ngai yesu na pokwa lelo oza nzambe mpe okotikala nzambe nani akoki kobengama nzambe na se na mokili oyo nani nakoki koagumbamela ye nzambe soki yo te nzambe alola o yesu naye koloba ete oza nzambe ya bomoi na ngai nzambe motema na ngai seigneur kumbama na yo nzambe sanzolama na yo ozali nzambe yesu okobomalaka te nzambe kumbama sanzolama na yo tu es Dieu incomparable Seigneur Jésus oza nzambe yesu oza nzambe yesu oza nzambe obomalaka te oza nzambe oza incomparable Seigneur Jésus yesu kumbama na yo nzambe yawe sanzolama na yo Seigneur Jésus etolama parce koza malamu tu es Dieu incomparable yawe na tombo yawe na tomboli bo nzambe na yo yesu na tomboli kombo na yo tombwama na yo nzambe tombwama na yo papa parce koza malamu Seigneur alléluia yesu tombwama na yo nzambe tombwama na yo Seigneur tombwama na yo yesu oza malamu alléluia yesu masiya nzambe
Oh,
bati mabe banda kole para nzambe ite para nzambe loba nzambe asengi mawana yo nzambe isukia solo kolimisa solo ute para nzambe oh Jésus alléluia Yesu Elikia Jésus nyonso epai na yo Yesu Papa kozela lisusu te nayawa makasi nyonso esili itungisi nyampelo biko na nga ekouta kaka epai na yo ondima Ona na iko sala nzambe ya mote mutefane na sala. Mara mola ligina sala ya mote na zo sala. Oh Yesu. Mame ona zo moya ya mote na zo sala ya mo. Eko na ngai. Lele para nzambe. Lele para nzambe. Loki kole ko ute para nzambe. Nzambe ne moto akoli bisayo. Okoli kole le pa ya moto akoli eko na ngai. Akoli bisayo. Oh Jésus. Eko tema na eri bisiyote. Lela mana nzambe Yesu azama nzambe lela mana nzambe lele para nzambe Yesu azama lele para nzambe lela Yokanga mawa. Oh Yesu. Okile kwa iko lata yo. Ozala katunjuma deo kwe kaka ya gote. Dekolanga Yesu azambe yokanga mawa. Kamo kola kopite. Oh Yesu amasia. Ozanza motika nzambe. Oh Jésus. Dekolanga Yesu. Yele para nzambe. Eza numéro mosusu efale posala yango lobi na kati intercession ndekola ngai tozaki sujet moko ya malamu okoki kozala wana mabe mosusu ozosala eza yo te moto ozosala yango eza moto moko alati elongi na yo lokola alingi yo te me alati face na yo azobimisa kaka ke mabe wana yo moto ozosala yango eya na moto moko oyo azolanda kaka vi na yo mpo akotisa makambo mabe kati na vi na yo me ntango bazoya koreproche yo ozolinga yango te ozodeconsidere yango banda koyebisa nzambe elongi na ngai soki balataka yango nzambe alola kitisa maolo likolo elongi na ngai kitisa maolo likolo ya vi na ngai nzambe na ngai nalingi te namona yo loba nzambe kita kati na ngai kita Yesu Masia loba nzambe kita kati na ngai lave elongi na ngai kati na makila na yo par le sang ke nzambe nous aide Yesu Masia nde tolongi banda kobela makila na nzambe makila esopalaki sur la croix makila esopalaki pamba te oyo esopalaki ete mpo ngai na yo lelo tozala na bomoi makila ozotambola nango lelo parce que Yesu andimaki kosopa makila na ye andimaki kosakrifie mwana na ye moko nana koki kosakrifie famille na ye nana koki kosakrifie mwana na ye oh Jésus pote mokili oyo ebika pote mokili oyo zwa bomoi pote mokili oyo zwa vi nana koki kosakrifie mwana na ye moko abota na vi nani me Yesu andimaki yango Yesu andimaki kosopa makila na ye andimaki kosakrifie mwana na ye moko pote ngana yo tozana bombo c'est ka le sang de Jésus le sang de l'agneau et à sanctifier bombo na yo elongi na yo nzoto na yo makila wana nzambe et sanctifier et banda kosokola yo et sokola yo elongi na yo motema na yo esprit na yo oh le sang de Jésus le sang de l'agneau le sang de l'agneau le sang de Jésus le sang de Jésus le sang de Jésus le sang de Jésus le sang de l'agneau bana kobela makila na nzambe bela makila na nzambe oh bela makila na nzambe bela makila na nzambe bana kobela bela
descendez Jésus, descendez l'agneau, descendez l'agneau, descendez l'agneau, descendez l'agneau, descendez l'agneau, oh Jésus, descendez, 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 descendez l'agneau, oh Jésus, alléluia, Yesu malamu, Yesu malamu, Yesu aza malamu, bana kwa tete nzambe kata motema na yo, atete nzambe, bana kwa kata tete nzambe, sali ya nzambe bana kata motema na yo, sali ya nzambe ya liboso atina yo, sali ya nzambe otangwa liboso la sali ya nzambe, atete yango pabera nzambe, oh Yesu, Jésus, oh Yesu, roi de roi, tu es Dieu, incomparable Seigneur, mon souffle à tes années, Nanazalokola yo, Nanazalokola yo, Yesu Masia, Yesu Masia, Yesu Mala yo, Yesu la Mala yo, Yesu, Katenga Tete Salina yo, Katenga Tete Salina yo, Zambé, comme Jésus est ton Père, Seigneur Jésus, oh Jésus, le souverain, Alléluia, oh Zambé, Yesu Kumamala yo, Zambé, oh Yesu, nakanisi bomoi nanga. Alléluia. Mabenga na saladi yo. Oh Jésus. Elukelinga makambo. Alléluia. Nazangi kimia esengo. Jésus. Ibongwa ni mawa. Papa yo limbisanga. Yesu. Papa yo nzambina. Alléluia. Nana kokene para papa, nana kondima mabe nanga, nana koloba na ye papa, limbisa mabe nanga, nana koloba na ye lisusu, ngai moko nako kite, papa sima umoi nanga. Limbisa mabe nanga, nana kokende bana papa, Jésus, nana koloba na ye papa, nana koloba na ye papa, limbisa mabe, limbisa Mabe nanga. Yesu Masia, Yesu azamalamu, Yesu azamalamu, Yesu, Yesu azamalamu papa, Yesu la mana yo Yesu Masia, ozanzambe abikama Seigneur, Zambe loka Yesu, Yesu Masia, eko lukelongi na yo Zambe abikama, mimonisa Zambe abikamwa, mimonisa Jehova Jireh, ozanzambe Yesu, Alleluia Yesu, utema na ngetongi na posa na yo Zambe, Jésus. Na kolukelongi na yo kolo mimonisa zala nangai zala nangai Yesu simba kondima nangai na kobila yo kolo asamika atano sevela loboko na yo namona mokara yo. Alléluia. Kozala pembeni na yo, kozala pembeni na Nzambe leki nyonso, leki baposa nyonso ase mokili oyo Yesu. Kozala pembeni na yo, Yesu, Yesu. Alléluia. Yesu azamalamu Yesu. Tu es Dieu. Bolingo na yo Nzambe Yesu. Yesu bolingo nefulumisika na motema na ngai Nzambe. Alléluia. Bolingo na yo nkolo. Yesu azamalamu. Yesu azamalamu. Yesu azamalamu. Koza pembeni na Nzambe Yesu. Koyeba Nzambe leki nyonso. Koyeba yo Nzambe ezeseko Yesu.
Oh, Yesu Masia. Alléluia. Jésus-Christ de Nazareth, yo ne Oh, Yesu protection. Azamalam. Alléluia. Alléluia. Tomani kosenga Saint-Esprit. Bana kosenga molimo santo. Toba molimo na Nzambe. Yaka kolobela ngai. Molimo santo zala na ngai. Molimo santo ya mayele ya discernement. Oh, bana kobela Saint-Esprit. Loba na disposer motema na ngai. Na disposer journal lelo Nzamba lola. Molimo na yo ya ko consoler motema na ngai. Soki motema na yo, Yesu, ezakati na mawa bana ko epsa molimo na Nzambe, consoler motema na yo. Molimo Nzambe manifester dans les noms puissants de Jésus. Alléluia. Oui, Saint-Esprit. Oui, Saint-Esprit. Oui, Saint-Esprit. Oui, Saint-Esprit. Molimo na Nzambe Yesu. Molimo na yo Nzambe. Molimo na yo Seigneur. Toni sanga molimo na yo Nzambe. Toni sanga Yesu Masia. Toni sanga ya muya na yo. Toni sanga molimo na yo Nzambe. Saint-Esprit akakolobela ngai. Molimo na yo lobela ngai Nzambe. Oh, Yesu Masia. Yesu na lola. Yesu tema. Yaka koloba Nzambe. Molimo na yo Yesu. Yesu mabotema na ngai. Yahweh. Kadispose motema na ngai. Saint-Esprit manifeste-toi. Saint-Esprit agir. Molimo na Nzambe manifeste. Manifeste Nzamba lola. Saint-Esprit manifeste-toi Seigneur Jésus. Manifeste Seigneur. Manifeste. Manifeste Nzamba lola. Segala ko manifeste. Molimo na manifeste. Allez non, puissant de Jésus. Na kongo na yo Masia. Alléluia. Oza malam. Oza malam Yesu. Oza malam Yesu. Oui, Saint-Esprit. Oui, Saint-Esprit. Oui, Saint-Esprit. Oui, Saint-Esprit. Agir. Molimo santo. Molimo Nzambe. Molimo na Nzuya. Molimo na Nzambe. Molimo na moto. Yesu. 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 Kabeli molimo na yo Nzamba lola. Dans les noms puissants de Jésus. Na kombo na yo Yesu Masia. Alléluia. Jésus. Oza Nzambe. Alléluia. Merci Jésus. Alléluia. Jéhovah est ton nom. Jéhovah est ton nom. Jéhovah est ton nom. Jéhovah est son nom. Puissant guerrier. Puissant guerrier. Dans le combat. Jéhovah est son nom. El Shaddai, ton nom. El Shaddai. El Shaddai est son nom. El Shaddai, ton nom. El Shaddai est son nom. El Shaddai, ton nom. El Shaddai est son nom. Puissant guerrier, puissant guerrier, dans le combat. El Shaddai est son nom. Et Rabbi est son nom. Oh Rabbi, Rabbi est son nom. Rabbi est son nom. Rabbi est son nom. Oh, Rabbi est son nom. Rabbi est son nom. Puissant guerrier, Puissant guerrier. Avant le combat. Rabbi est son nom. Oh, yo Nzambe na Banzambe. Nzambe na Banzambe. Nzambe na Banzambe. Nzambe na Banzambe. Oh, yo nde mokonzi ya milimo. Nzambe na milimo. Nzambe na milimo. Nzambe na Banzambe. Oh, yo nde papa biso bana.
Yonde papa biso bana, yonde papa biso bana. Oh, yonde na tela yo motema yawe, tela yo motema, tela yo motema, yawe na tela yo motema. Oh, yonde na tela ta Elika, yonde na tela ta Elika, yonde na tela ta Elika. Oh, yonde mokonzi na milimo, yonde mokonzi na milimo, yonde mokonzi na milimo, yonde mokonzi na milimo. Oh, yonde papa biso bana yo, papa biso bana, yonde papa biso bana, yonde papa biso bana. Oh, Ozanzambe, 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 Ozalinzambe, Ozanzambe, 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 Ozalinzambe, Ozanzambe, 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 Ozalinzambe, Ozanzambe, Ozanzambe, Ozalinzambe, Ozalinzambe, Ozanzambe, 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 Ozalinzambe. Yobongi nakemo, yobongi nake, yonebewa dewa, yobongi nakemo, yobongi nakemo, yonele tout-puissant, yobongi Yesu nakemo. abongira lokumu mpe na nkembo. Masando liezo Abongira lokumu mpe na nkembo ndeko na wete ngai. ozali nkolo na ngo. Yesu abongira lokumu Okabolaka yango na moto te gloire na yo. Jésus. Yesu aza malamu. Tokokanisa yo na nani. Yesu aza malamu. Nzambe Abongira oyo lokumu mpe na nkembo Nzambe. ozalaki okozala libela yo nde Jésus. Ebandeli mpe suka ezali yo. Oh, Nkolo. Ntango tomonaka likolo, ezali sujet ya malamu tokumisa yo. eza mpona bolingo Mpona mai papa Yesu monene aza malamu. Nzambe. Alleluya. Likambo nini oyo ekolekela biso na se na Oh, boye Jésus. ezali te. Nzambe monene, Dieu de Nzambe miracle. malamu. Alleluya. Mosusu te Alléluia. nkolo kaka yo. Alleluya. Yesu Le aza Dieu malamu. omniscient, Yesu omnipotent, aza omniprésent. malamu. Aza malamu. Tika tokumisa yo mokonzi ya milimo. Bien-aimé, nini eza kolekela yo kati na bomoi na yo. Nini elekeli yo na ntongo lelo mpe na pokwa lelo. Nini ezolekela yo ndeko na ngai. Nini ozolekela yo ndeko na ngai. Nani akondane vi na yo. Nani akondane famille na yo. Nani akondane. Oh, nani akondane yo. Nani azofunda yo na pokwa lelo. Nani azokondane yo. Banda kopusa lepa na Nzambe. Loba Nzamba lola. Naye kopose banguna na ngai. Naye kofunda bango epa na yo Nzamba lola. Banda kofunda banguna na yo. O nyonso bakomisi yo na suka. O nyonso yo moko so bimona ke oza condamné. Qui est condamné? Oh Jésus. Nani aza condamné? Oh Yahweh, qui t'a condamné? Oh Jésus. Jésus-Christ de Nazareth. Qui t'a condamné? Nani a condamné yo? Papa ko déposer plainte et pas yo kofunda. Qui t'a condamné mon frère? Qui t'a condamné ma sœur? Nani a condamné yo? Nani a condamné yo? Nani a condamné yo? Nani a condamné la sœur à mon kilipo? Nani a condamné yo? Banda kofunda ye para Nzambe. Banda kofunda ye para Nzambe. Toale sika mosusu totolelaka. Toale sika mosusu totofundaka. Tokoki kokela bajuge ya mokili. Toye kopusa ngo epa na Nzambe. Banda kofunda ngo epa ya juge ekolo ya bajuge. Oh Yesu Masia. Yesu. Yahweh. Nani a condamné nga? Qui t'a condamné? Qui t'a condamné mon frère? Nani a condamné ma sœur? Nani a condamné yo za mosika na Nzambe? Nani azokondamne yo? Alingi ete oza mosika na Nzambe. Alingi teke osalela Nzambe. Alingi ete oza liboso na Nzambe. Qui t'a condamné? Oh Jésus. Alléluia. Alléluia. Déposer plainte et Yesu.
condamné. Il t'a condamné. Oh Jésus. Oh Jésus. Nana condamné yo. Nana bokuta motika la Nzambe. Nana bokuta motika la Nzambe. Nana bosala bokea retiré. Boto la Nzambe. Nana bokea retiré yo. Nekolanga bonne le pas la Nzambe. Nana bokea retiré yo. Nana bokota yo sima. Nana bokota yo sima. Oh Jésus. Oh Yesu. Oh Yesu. Yesu azamalamu. Yesu azamalamu. Yahweh, nani azotema liboso na ngai? Yesu alola, Yesu alola, oza Nzambe, na kombo na Yesu asia. Alleluia, Yesu aza malamu. Ndeko na ngai bondele pa na Nzambe. Eyana bato bazofunda yo. Eyana bato bazofunda yo batelemeli vi na yo. Wete bale biso otansusu na nzela Nzambe. Wete bale biso oza na présence ya Nzambe. Bato bazocheke toujours vi na yo. Bazofunda yo basali ba plan. Basali ba réunion. Basali ba plan na bango. Babongisi réunion na bango. Ndenge ni bakofunda yo. Epa Satana. Oh Jésus. Babosali ete yo ozalaka na Nzambe asolo. Oh Jésus, ozomona vie na yo etambola te, vie na yo emarche te, vie na yo répondre te, vie na yo kaka ba blocage, vie na yo kaka ba complication. Nani azofunda yo na pokwa lelo? Ozomitala vie na yo te, ozotala complication ya bomoi na yo te. Pokwa lelo, eza journée d'adoration. Banda kofunda bango epa Nzambe. Moto nyonso yo alingi kopusa kombo na ngai na maboko ya banguna. Na maboko ya bakonzi na bango ya se ya mokili oyo nga naye kopesa bango epai na yo. Ozali mokonzi ya mokonzi likolo ya bakonzi nyonso na se ya mokili oyo. Bato angangakisi Nzambe yo nde mutokela bango. Bangangakisi Nzambe yokela bango. Banganga Nzambe oh Jésus. Bamisilma Nzambe Yesu Masia oh basalaka makambo ya mabe. Nzambe yo ndokela bango. Yesu alola naye koexpose bango epai na yo. Expose moto nyonso Nzambe. Oalingi kosala likompa Nzambe. Oalingi kosala complot Nzambe. Likola kombo na nga. Likola kombo libota na nga. Nzambe alola naye koexpose bango epai na yo Nzambe alola. Yesu expose bango Nzambe. Bazala paralysé. Yesu alola nyonso bakosala Nzambe. Oh Jésus yo tikaka bango ya yo te. Révélé Nzambe alola. Leka toujours na korévélé. Leka toujours na korévélé. Nzambe alola. Oh Jésus le roi des rois. Nzambe bakosala ba plan. Bakosala ba complot. Yesu bakosala lisanga na ndako moko songolo. Nesika moko. Netonga moko boye. Oh Jésus. Yesu. Yesu alola. Bakosala ngo pendant la nuit. La journée Nzambe alola. Bayokana te Nzambe alola. Makomi na elobiete. Oh Yesu nokotika te banguna na biso bayokana. Papa, na semi. Tokotika te banguna na biso bayokana. Est-ce que niko tika banguna na obayokana banguna bango? Papa. Bana kokotisa confusion. Kotisa confusion ekota. Kotisa confusion. Bako utiliser bana. Nzambe alola confusion ekota. Jésus. Yesu Masia. Bako utiliser bana ya mikie. Dekolanga bana kokotisa confusion partout. Kotisa confusion. Kotisa confusion. Kotisa confusion. Kotisa confusion. Balize ba utiliser bana. Bana kokotisa confusion. Confusion kota. Confusion kota. Dans la puissance de Jésus. Dans la puissance de Jésus. Yahweh la kotisi confusion. Bakosala ba plan. Ikolo nanga. Zamba la confusion. Révélé yango. Oh Yesu. Le secret révélé. Yesu alola. Oh secret à révéler. Dans la puissance de Jésus. Na kombo na yo Yesu Masia. Alléluia. Alléluia. Oh Jésus. Oh Jésus. Oh Jésus.
Oh Jésus. Oh Jésus. Dekolanga tobiye bakate. Atako ko iko za la présence ya Nzambe. Atako za la Nzambe. Atako zo sa ila Nzambe. Mais ça la sika moko bachayo. Mais yo moko biye bakate. O mi mona kaka loko na za la présence ya Nzambe. Yango neza vie nanga. Yango nzamba za kati nanga. Mais zo mosa la ke. Eza la quelque part bakanga yo. Bakote so kati na nzungu moko. Jérémie zo ye sangai. Tobandiko pasola. Tobandiko panza. Nzungu nyoso. O bakotisa yo. Nzungu nyoso. O bakotisa yo. Eh Yesu. Nzungu nyoso batia yo. Nekola mabandako pasola yango la kongola Yesu. Eh bandako biba. Bandako biba. Biba la pokwa lelo. Bandako biba. Bandako biba. Bandako biba. Yahweh la zobiba. La zobiba. Esika bachanga. Esika la potitanga. Nzungu nyoso. La zobiba. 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 La kongola Yesu. Na yibisi balanga. Na yibisi balanga. Na yibisi balanga. La zobiba. La zobiba. La lelo puissant de Jésus. La zobiba nekolanga. Nekolanga mokoga la kati. Oga kotika kanzungu zambe. Bado wako bibate. Bandala ignorance. Yesu alola. Libere bango. Libere bango. Libere bango. Libere bango. Libere bango. Na kombo na Yesu matiba. Na eko libere mama na ngai moko. Na eko libere papa na ngai moko. Libere. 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 Na kombo na Yesu matiba. Alléluia. Yesu aza malamu. Tozobona ndeko na ngai. Nini ezolebisa yo? Nini ezozomisa osima? Pe nani azozomisa osima? Comportement ya mutu moko ninga ezomisa osima. Caractère ya moto moko elebisi yo. Le sali est individuel. Moto na moto aza sali na ela sera mokili oyo. Problème ya moto wana yango te koki kozomisa osima na présence ya Nzambe. Mabe ya moto moko yango te koki kozomisa osima na présence ya Nzambe. Ndeko yanga bondela Nzambe. Toa na kati ya bise. Moto na moto aza na rena ye azokita. Moto wana mone te mwako ba liboso na Nzambe ezate. Akiti avant yo zo continue. Banda koyesa Nzambe. Comportement ya voisin yanga. Toa ndeko yanga oyo. Ekoki kozomisa ngai sima te. Nzambe aza makati na toujours mire devant yo. Na salela yo. Na bumbalela na ndore. Na tatola kongola yo. Oh Jésus, va nous commander à la puissance de Jésus. Yahweh, la vie de son travail, Sima. Maya Nicole Bissangai. Maya Nicole Bissangai. Bala Nangai, Ton Nanizame. Mobali Nangai, Ton Bota Nangai. Yesu Alola. Naya Nicole Bissangai. Naya Nicole Bissangai, Sima. Yesu Alola. Sika Ikela Wina Iboto na yo. Yesu. Matea Moto Moko Loko Bissangai, Sima. Matea Moto Moko Loko Bissangai, Mosika na Yoche. Yesu Alola. Nada Sidu Pemena yo. Nada Sidu Pemena yo. Matea Makolo na yo. Na Ikete la Sale na yo. Dans le nom puissant de Jésus. Alléluia. Yesu azama la. Tobandiko pambola Nzambe. Pambola Nzambe, loba Nzambe merci. Pambola Nzambe, loba Nzambe merci. Pour la première partie. Loba Nzambe merci. Pour toi qui lo sambo la biso. Loba Nzambe merci pour toi zalaki na biso. Loba Nzambe merci. Oh Yesu pour toi yo kinai. Pour toi zalaki na présence na yo. Yahweh merci. Yahweh merci. Merci pour toi Nzambe. Merci pour toi pesa na sou grâce Nzamba lola. Merci pour toi pesa ngai Yesu Nzambo pour tite Nzambe. Ya ozala bebe na yo. Ya kwa dore yo. Ya kokumisa yo. Nzambe tumba mara yo. Sans olama na yo. Dans le nom puissant de Jésus. Alléluia. Alléluia. Yesu azamalamu. Tokoleka sous na kokumisa Nzambe. Tokokumisa na baloyembo. Kota kati na présence ya Nzambe. Tant tozokumisa na loyembo ndeko la ngai. Esika ozali kumisa pe Nzambe. Yembelai, netolai, atoza yo moko telema. Binela Nzambe. Moto moko ta ko stopo po te obinela Nzambe. Li fute eza ya yo moko.
oyo kosala eza lifuta na yo esika ozali adore nzambe bimela ye na lolenge nyonso na kombo na Yesu Masiya. Bolingo na nga na Yesu, bolingo ya sukate, bolingo na nga na Yesu, bolingo ya sukate, yemba bolingo na nga na Yesu, bolingo ya bongo te, bolingo na nga na Yesu, bolingo ya sukate, yemba bolingo na nga na Yesu, banda tina Golgotha, bolingo na nga na Yesu, bolingo ya sukate, yemba bolingo na nga na bolingo ya mbongo te, bolingo na nga na Yesu, bolingo ya mbongo te, obabetaki epola nga, obabetaki epola nga, obabetaki epola nga yo, oh alléluia, Jésus mon sauveur, alléluia, oh alléluia, Jésus mon berger, alléluia, oh bolingo na nga na Yesu, bolingo ya mbongo te, yemba bolingo na nga na Yesu, na Golgotha, obasolaki epola nga
malgré ton vanni mais nzamba lola yebete nzamba zo sala toujours moto moko takoki kozongisa yo sima mabe moko te to moto moko boya zongiso sima kolinga yango te demeurer toujours na sena makolo nzambe soki ye asali mabe na ye c'est que arrêt na ye koki ya kokita mais yo arrêt ne zo continuer tu ozo koma na éternité oh Jésus bana kokumisa nzambe lo banzambe merci pour la zone ici matin adorer le souper la commission merci pour tout ça il a sous grâce wana merci papa merci pour mon toki na na bibiete pour la yembeli ope na nzambe malamu bana ko pesa nzambe merci merci oh Jésus alime ko kufa pona yo ndeko nanga loba nzambe merci akufaki pona yo komizonga simate kozonga simate na présence ya nzambe kozonga na simate moto tako kozonga yo sima ndeko nanga oh Jésus zonga liboso na nzambe moto moko tako kozonga yo sima akufaki te pona yo moto tako se sacrifier mwana na ye akufa pote ozwa bomoi pote lelo za na vie mais akala moto moko andime ko se sacrifier andime ko kufa pona na yo tobika loba nzambe merci bana loba nzambe na bani ko disposer motema na nga oh ngonga nyonso eza na ngonga na yango pesa na tala yango tango nyonso eza pele likambo lango bana ko esa nzambe na pesi tango na maboko na nzambe aligetse na yo kamera yo ezala yete koloba mezala nzambe ne koloba kati na ye loba nzambe rempli ye sous Saint-Esprit molimo la nzambe loba kati na ye banda ko bebisa oh nyonso eza nzambe te oh nyonso le pesa lokumu te banda ko maîtriser yango dans le nom puissant de Jésus oh Jésus loba nzambe disposer motema nanga nzambe na pesi motema nanga natiki motema nanga makanisi nanga amna nzambe e yo kamela yo nzambe na pokwa lelo loba
koloba kati na mosali na yo nzambe ezala ye te me nzambe ezala yo koloba kati na ye na telemeli nyonso ezala yo te o nyonso ezala invisible nzambe alola po ete ya kochange maloba na ye nzambe alola na bandi kobebisa yango dans le nom puissant de Jésus. Arrête notre sauveur. Yesu relie pe monisama puissama dans le nom puissant de Jésus. Oza nzambe otikala nzambe na mitema na biso totatolo ete eza nzambe na pokwa lelo nzambe totatolo ete oza nzambe kumba mape sanzola malayo dans le nom puissant de Jésus na kombo na Yesu Masia. Amen. Amen. Tobeteli nzambe maboko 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 haleluya. Yesu aza malamu. Haleluya. Totiki place na papa la biso. Tupamboli nzambe na bibele Yesu Masia aza malamu. Yo oyo zwi opportunité lisusu na pokwa na lelo koyoka oyo nkolo ani kolobela yo eza na mingi na ntango oyo bien aimé basusu baza na babar basusu babimi na babar ndenge moto alobaki bakotaki na 10 minutes boye après 5 minutes abimi libanda akomi moto ya kwiti kotambola kwiti eza na basusu pe na ntango oyo bakotaki na hotel na 30 minutes wana akotaki abimi to pe 20 minutes abimi na maladie kasi yo oyo ndeko na nga opusa liboso na nzambe ezali hasard te nzambe wana asali yo ngolu. Bien aimé tango oyo ezali tango malamu oyo opusanaka liboso na nzambe koyoka oyo ezali to mpe na lingala tolobaka malako ma nzambe yango te ezali malamu ezali liloba ya bomoi epesaka vie tango mosusu likambo moko elingai kokota na bomoi na yo kufa moko elingai kokota tango yo oyoki liloba ya nzambe epesaka vie. Bien aimé nazomona ebele na mokili toyaki na Afrique bato basangani bakoti na biro moko bakoyamba mokonzi songolo moto wana koya apesa meeting yango ntango mosusu ezali ete bonetoyaka quartier na bino po ete komi salite commissaire de zone à l'époque toyebaki bacommissaire lelo ekomi babourgmestre meeting avandisi bango yango oyo ekopesa vie te ntango mosusu aye na meeting moko ete bakotya po moko quelque part to na quartier wana mai ezalaki po ete bato baleka oyo ekopesa vie te kasi bien aimé liloba na nzambe oyo ezali liloba ya bomo epesaka vie. Ndeko na nga motema na yo na pokwa na lelo mema yango liboso na Yesu Masia. Amen. Loba na pesi yo motema na nga ezala mabele kitoko tango kona ezali kokweya kona ezali liloba ya nzambe ebota mbuma kati na yo liloba ya nzambe eleka yo lokola mopepe moko te kasi ezala liloba oyo ekozwa esika na bomoi na yo ebota mbuma mpe esala misala komona ngai te o blanche oyo nayebi ye tala oyo naza na nga kaka instrument oyo nkolo aponi su na pokwa na lelo po ete autilize ndeko teme na biso na pokwa na lelo ezali sima ya kufa après la mort to pe toki koloba na lopoto. Amen. Bien aimé ebele na se na moi oyo basusu bazali koloba na maladi nali kobela maladi oyo etungisi nga kolo zwanga na kende kopema me abongola motema te tokoyeba nsima na yango lelo moto mosusu aza koloba kolo na souffrir na maladi oyo tomona mabota mosusu baza kobelisa moto bango na bango bakomi kozwa coin bandeko baza kosala mosusu losambo kolo
zwa ya na biso zwa pe toleki na biso akende kopema azo souffrir na maladie. Est-ce que yaya wana toleki wana abongolaki motema? Yango tolobi après la mort. Soki tozongi na se na moi oyo toyokaka après le travail salaire ezali, après mosala bafutaka salaire. Sikoyo après la mort nini ezali sima ya kufa? Oui, eza malamu kono kamata ndeko na biso abeli akende kopema bongo sima ya kokende kopema na mama Filo likambo nini ezali? Ndeko na nga dans le Seigneur ozolanda nga na pokwa na lelo, riche akokufa, pauvre okokufa, mwana to mokolo okokufa. Mais si malango ya kokufa nini ezali? Sima ya kokufa nini ezalaka? Bien-aimé, tozotambola na mokili, toza na mokili, mais mingi tozoyeba te ebele bamitunaka. Sima ya kufa nini elekaka kuna? Ndeko moko pe na Kisasa yemba toyebi. Papa moko azalaki moyembi ya banzembo ya mokili, ayemba nini ezalaka sima ya kufa. Sans plus tarder, tozwi na mokanda na Luc 16. Luc 16, 19 à 22, qui est dans le 26. Et vous avez malamu toke na ona lingala. Luc 16, verset 19 à 22, qui est dans le 26. 16. 19, 22 dans 26. Toyebi histoire o malamu nga na yo toyebi yango, zwa Biblia na yo bien aimé. 16, 19, 22 qui est dans 26. Toyebi histoire oyo ya riche na pauvre Lazare. Oyebi yango uta yobotama ata musuza kokola oyebaki histoire okino lelo ezali ko continuer na ngolo na Nzambe. Nga. Il y a Luc 16, 22... 19 à 22. Okay. 19 à 22. Verset 19, qui est dans le 26. L'histoire de Lazare. C'est le 19. Ah, ok. 19 à 22. Bible 22 lobby, na Luc 19, 22. Bongo azongiseli ye mosali mabe nakokitisa yo bobele pona maloba outi koloba. Oyebaki ete nazali moto ya matata, nazwaka biloko oyo namoneli pasi te. Maman, sorry. C'est l'histoire de Lazare, Luc 16, verset 19, 22 à 25. Luc 16, 19. 22, okay. Moto ya mbongo pe Lazare. Na mboka moko ezalaki na moto moko ya mbongo. Ye azalaki kolata bilamba ya kitoko pe ya talo. Mikolo nyonso azalaki kolia malamu ko lokola nde azali na feti. Pe moto moko ya kokelela azalaki kolala na porte ya ndako na ye. Kombo na ye Lazare. Nzoto na ye etonda na bapota. 21. Azalaki kaka kozela mwandambo ya biloko oyo moto ya mbongo atikaka. Ata kutu bambua ezalaki bazalaki koya kolembola bapota na ye.
Wow. Moto ya kokelela akufi pe ba angelu ba memi ye na likolo na esika ya lokumu. Pene pene ya Abraham. Moto ya mbongo aye kokufa bakundi ye. 26 oui. Bakundi ye. 23. Bongo azalaki komona amoni Abraham osika na Lazare afani pene pene na ye. Oh, abeleli tata Abraham yokelanga mawa tinda Lazare acha songe ya mosapi na ye na mai pe atangisela ngai yango na lolemo pamba te nazali komona pasi mingi na moto oyo Abraham azongisi mwana nanga kanisa ete na bomoi kasi Lazare azalaka komona kaka pasi sikoyo mawa na ye esili pe yo okomi komona pasi. 26 omoni kutu libulu moko ya monene ezali na kati na biso na bino yango wana bato oyo balingi kolongwa awa na baya epai na bino bakokoka te pe moto moko te akoki kolongwa kuna po aya epai na biso. Amen. 27 moto ya mbongo alobi tata soki bongo na bondeli yo tinda Lazare epai ya libota nanga pamba te natika bandeko mitano akende kokebisa bango po bango baya te na esika oyo. Amen. Ya pasi. Amen. Amen. Bien-aimé dans le Seigneur, nga pe na ye kokebisa yo na pokwa na lelo. Riche aza koloba na 27. Batinda bandeko na ye, atinda Lazare aloba na bandeko na ye 5 baya epai ya jate. Bien-aimé, histoire oyo oyebi yango, oyoka yango. Bien-aimé, riche oyo Bible ezolobela biso azaki na makoki azolata malamu kolia kitoko. Soki totie lelo azaki pe na mituka aza kotambola aza korenie mokili pe aza komona moto yonde moto ya misolo. Mais bien aimé azaki na moto ya azomona pe na libanda ya ndako na ye moto yango atonda na bapota alokotaka biloko tokoloba na poubelle ya ndako na ye. Mais moto oyo ya mbongo ale kokipe Lazare ti. Bien aimé motei na motei azala lolenge nzamba amemelaka ye na mateya oyo. Amen. Basusu balobi riche tango aza kolia na sala manger Lazare aza kolokota biloko. Gloire à Dieu. Ndenge nzamba azomema moko na moko. Mais Bible etalisi biso azalaki libanda ya lopango na ye. Riche oyo soki biloko etikali oyo ya liaka tokoloba lelo ndenge toyali na poto biloko neto bimaka na poubelle déposer na nini na ndako déposer na poubelle Lazare aza kolanda aza kolia pe baza kowela ngo na bambwa tango mosusu bazali kolembola Lazare po ete azalaki moto na bapota. Mais riche oyo bien aimé azali kokipe Lazare te ayebaki ye ke moto moko azaka na libanda ndako na nga. Yes. Alokotaka biloko na fulu na nga. Makipaka ye te. Mais Bible etalisi biso moto ya kikokufa moto ya bapota na kombo ya Lazare. Ba ange bazuye ba memiye na lieu de repos. Bien aimé, riche pe aye kokufa. Nde kaka nkolo asala mokolo ya moko na moko na se na moi oyo. Tango aye kokufa ba memiye na lieu de tourment. Ndeko na nga dans le Seigneur. Eza malamu na se na moi oyo toyali. Bato bazali ko préparer na somba lopango. Eza mabete eza bien. Bato bali ko préparer na somba motuka. Eza mabete eza malamu. Na mokili toyali photo sepela. Mais bien aimé, ozo préparer lopango. Ozo préparer ko somba motuka. Bongo préparation, o préparaka nini mokolo yo kotika mokili. Alléluia. Est-ce que yo préparaka ngo? O bongisaka mokolo yo kotika mokili.
Pokuna vi mosusu ezali. Vi mosusu ezali. Bien aimé, balobi, riche aye kokufa. Nzambe pe na bolingo na ye atalisi afongoli ye miso amona mosika. Atali na mosika. Aye komona moto ya la ko négligé. Na kombo ya Lazare. Na table ya molai bavandi na sein d'Abraham. Baza kolia. Ye atali pa ye azalaki pasi aza kolela souffrance ya mokolo na mokolo. Mai ezali te. Abeleli na mosika papa Abraham. Papa Abraham yebiselanga Lazare. Soki akikotia mosapi. Akikotia mosapi na yata na mai atangiselanga litanga moko kaka. Na monoko na nga po ete pa oyo nga nazali pasi ezali moto nazokoka te. Ndeko na nga yango na se na moi oyo tozali alai komona na ye moto me azo néglige ye. Yo peta mosusu ya liwa nozolanda nga. Nzamba pambola yo na mituka. Apambola yo za na makoki. Nomonaka bato pamba. Omonaka bato eloko te. O négligaka bato. Babikela mo ya Nzambe oyo asali. Omonaka bango baza bato te. Bato pamba pa na yo. Pa na bango balobela ko eloko te. Ozomona bato lokola se ya matambe na yo. Bien aimé, ko néglige moto te. Oye bilobi na ete. Bien aimé, tala riche oye pa ya keko suka. Aza kolela pasi. Azo senga mai. Litanga mai te me litanga batangisela ye ata na monoko. Na lolem. Bien aimé, tango oyo nga pe na ye kobondela yo. Nazo supplier yo. Na bolingo na Nzambe. Yesu Masiya alingi yo. Alingi yo. Tala riche oyo bien aimé. Azalaki moto na bozwi makoki. Mais lelo akomi kosenga litanga ya mai. Père Abraham a répondu epa yo zali. Na epa biso tozali libulu ezali na kati. Moye yo koma kuna ezate epa biso to yali. Moye pe biso to ya epa yo zali ezate. Ezali te. Bien-aimé dans le Seigneur, riche à l'élite du sous-sepa papa Abraham. Alobiete, est-ce qu'il y a un moyen au team de la ngata Lazare? Ah, que ne koloba na bande ko na ngai 5. Oyo na tiki kuna na moki. Batika mabe po ete baya awa te pa inga nazali. Amen. Yango pe nga na ye pa ina yo na pokwa na lelo Nzamba zolobela yo. Tala lolenge yo zotambola na se na moi. Liwa ezali kaka te obela. Eki ko surprendre yo bien aimé ata na nzela to na motuka oki ko kende ko la récupérer yo. Okosuka wapi? Okozala wapi? Bien aimé na zolanda ba témoignage. Tozwi ngolu ya ba internet na banda kuna potwa. Mosusu azoba na kendaki na enfer. Bien aimé non, pour le moment. Enfer ezali fermé. Toza na lieu de repos, na lieu de tourment. Moto ya kufi na Yesu ake na lieu de repos. Oyo ya kufi na lieu de na nini na mabe ake na lieu de tourment. Bien aimé kanisa. Yesu banda yaki na sena moi oyo na 2000 ans. Akufa kipo na yo nanga. Bato oyo bakufa baza konyokwa malolenge ni na lieu de tourment. Souffrance ya ndenge nini? O ezali kuna. Bato baza kolela. Intervention ezali te bien aimé. Na mokili oyo toyali bakoki kokanga yo za epai ya pasi. Tata mwasi na yo azalaka moto songolo aye kobimisa yo. Oza na ndeko na yo yaya général colonel akoki koya intervention mais kuna intervention ezali te. Amen. Intervention ezali te bien aimé. Intervention ezali te. Yesu Masiya asali yo ngolu.
ndeko oyo aza kolela baloba na bandeko na ye 5 bien aimé 5 eza korepresente 5 ministère oyoka liteya ya pasteur oyoka mateya ya docteur ateya yo basali na nzambe oyoka évangéliste ateya yo oyoka baprofete Yes. kasi motema na yo oza koanderse yango oza kaka motema libanga bien aimé ligo yoki kozwa yo anytime eki kozwa yo anytime yo kozala wapi nayebi ndeko moko bien aimé azalaki na mokili lokola nga na yo mama Philo bonne santé alamuki azwi déjeuner ndenge ezala kaka midi ale mais eyaki koarrive bien aimé ndeko ala piqué crise kaka boye abela te ntango akwei ndenge mokili ezalaka tomema ye na hôpital tomema tosala boye ndeko wana kokweyaki ye azomona azosala voyage aza na mai na kati ya bato aza kokende baza na kati na ye sikoyo aza koloba na bato wana azalaki voyage nini molai boye tokomaka te voyage nini molai boye tokomaka te wana azoloba histoire oyo eza na kisasa voyage nini boye tokomaka te nga na lembi nzambe voyage nini oyo nga nasalaki nzambe azotalisa aza na kati ya bato azosala voyage molai ya lembi ndeko wana alobi ntango bakomi baye kokoma bato bayebi kisasa oyo bavoyage ya Brazzaville ndenge ezalaka na bichi ya Brazzaville na ya biso amoni basoda ndeko amoni basoda ebele bazokontrole mikanda moko ayebisi ye yo oza na ordre te mwayo kota eza te bato bazokota eza lokola frontière bato bazokota bazolekisa bato bazalaki na ye na bato wana balakisi baidentité baleki ekomi ntango na ye babi yo okota wa te zonga Amen. ndeko wana ye kozonga alamuki donc akufaki nzambe asali ye ngolu azonga bien aimé yango nalobi nzambe akoki kosala yo surprise eza kaka obela te eza kaka obela te Yes. nzambe akoki kozwa yo anytime après bien aimé moto soki akufi ndenge tolukaka toyeba moto akendaka mpe kolo atalisa biso na bolingo na ye eza na bibilia ezali maloba ya ngai te ya papa te oyo aboti nga mama oyo aboti ngai te c'est la parole de Dieu bien aimé nayokaka pasi moto azoloba nzambe atalisi nga nazalaki na lola non bien aimé lieu de repos toza na lieu de trauma après jugement kolo soki ajuge biso bato oyo tozotika mokili bato soki atiki mokili après yango nde bakofungola abime so otali yango na apocalypse 10:20 nde pai bakobwaka bato oyo basalaki mabe diable kolo asala lifelo mpo na yo na ngai te asalaki yango mpo na lucifer na bakolite na ye me moto ye moko aza koluka kokota na lifelo ndeko nayokaka mawa na mikilo ya poto tozali bien aimé namona bato bango baza kosombela liwa tike mpo bakufa ntango mosusu koloba bazofuta biye ya liwa mpo na nini kende na babwate ni bazosala molongo bato bazosala molongo mpo ete bakota bakende ambiance me na eglize eza bongo te bien aimé bato ebele bakolela na ntango na suka tomonaki yango ete tokota 2000 na se na moi bato baza koloba yesu akozonga tokende na baeglize bazokende na eglize me babongoli mitema te bazobanga kobanga na bongo soki yesu ayaki yo bongoli motema tonaye kokende wapi ndeko ntango yango oyo kolo alingi yo yesu masiya aza kolobela yo eza malamu oyo oza nango na se na moi oyo me konéglige moto te vi na yo ezodependre na maboko ya nzambe baproje yo ozosala eza malamu me oyebi lobi te nini ekokomela yo
yango Yesu aza kolobela yo na pokwa na lelo. Riche ezali moto ayebi Nzambe. Pauvre ezali moto ayebi Nzambe te. Amen. Moto ayebi Nzambe aza riche. Bien-aimé, oki kozanga oza kimi oza na Yesu aopesa yo soki otaleli ye. Ako décevoir yo mokolo moko te. Amen. Atikalaka na ningwa moto te. Kokanisa te soki osambelaka nde osota nde okozwa biloko mosusu ya mokili te. Nzambe abongisela yo malamu. Bien-aimé, tala riche oyo ayebaki na ye Lazare me anégligaki ye. Yango mawa na yo oyo négligaka bato, omonaka bato eloko te, omonaka bato pamba, mokolo ezali okosusumuka, moto wana akotalisa yo. Amen. Okomona moto yo négligaki un jour. Un jour. Yango Bible ezolobela biso na Apocalypse 14:13. Misala na biso ekolanda biso. Amen. Eloko moko te bombami liboso ya Nzambe. Vrai caméra eza nde na paradis. Tango moto yo ezotika mokili filme na yo tu bakolakisa yo. Poza na eloko, eza na eloko ebombami te liboso ya Nzambe. Okowanga na bapreve ezali bakobimisela yo. Amen. Yango yo zolanda nga na pokwa ya lelo. Yesu azoyebisa yo sima na yo akotika mokili okozala wapi. Église oyo toza kokende nga na yo bien-aimé ezali lokola ambassade na se na moi. Moto soki akoti na ambassade alinga voyager eza na baforme bapesaka o remplir. Sima nango soki baakorde yo basepeli na makambo oyo bango basengi na kati ya baforme wana nde ezalaka moto azwi visa a voyager. Lolenge moko nga na yo mpe toza na eglise. Na eglise toyali tozo rempli kaka mambo na Nzambe, tozo sala bolamu na se na moi oyo. Bien-aimé, mokolo yo zotika mokili eza lokola ozwi visa. Tango yo zotika mokili nde omoni nkembo na Nzambe. Alléluia. Siko yo mokolo yo kotika mokili ekozala ndenge nini lolenge pai na yo. Tango yango ndeko ya leli azala bandeko na ye 5 alobi na Lazare tinda moto akende kolobela ngai kompa bapoete bandeko na ngai oyo baya epai nga nazali te pasi ezali. Amen. Ngape na ye na pokwa na lelo na kombo na Yesu Masiya koyebisa yo yo oyo kangami na makambo yali kopesa Nzambe lokomo te, yo oyo monaka bato ba eloko te, yo oyo onéglijaka bato, Yesu aza kolobela yo na pokwa na lelo pesa bomoi na yo epai na ye. Linga Yesu akamba bomoi na yo, atambusa yo na se na moi oyo. Wete riche oyo eza komona na andimaki Yesu te, asailaki Yesu te, soki ayebaki Yesu nde anéglijaki Lazare te. Yango ete yo na après-midi na lelo ko néglige moto na se na moi oyo te. Ko néglige moto na se na moi oyo te. Amen. Oyoka mateya 5 ndeko oyo o riche aleli eza 5 continent bien-aimé tokoloba lisusu na 5 continent na se na moi oyo nani akoloba ete ayokaki liloba Nzambe te. Nani? Nani akoloba ete ayokaki liloba Nzambe te? Bato nyonso monde entier toyebi liloba Nzambe pe toyebi Nzambe. Bato mingi bazoloba Nzambe azalaka te ne bayebi azali. Nani akoloba ayebi Nzambe te? Ayokaki Nzambe te, ayokaki mateya te. Baza te. 5 ndeko oyo baza koloba 5 continent eza 5 basali ya Nzambe, 5 ministère oyo yoka Nzambe asala yo ngolo yoka 5 ministère ya basali na ye. Alléluia. Mokoyo kotika mokili kolo akolakisa yo na ndenge oyoka ba mateya, na ndenge olai ko négliger bato nyonso na mokili ekoleka. Kasi loba Nzambe ekoleka mokolo moko te. Amen. Bien-aimé, pona nini yo lingi yo souffrir na lieu de trauma? Pona nini olingi yo lela?
eza na basusu azolo batika nga na vivre na sepela sepela kati na nkolo eza mabe te me ntango tie nzambe pembeni ozosala makambo ezopesa lokumu te ekopesa nzambe lokumu te nzambe akoki kosuspendre yo ozwi likambo so ekoki kokomela yo ekozala trop tard. Amen. Wela ntango pesa bomoi na yo epai na Yesu Masiya akamba bomoi na yo atambusa yo po ete ntango yo ozotika mokili na moma oyo ya bongisa bien aimé ozala epai ya souffrance te. Ndenge nalobaki na ebandeli eza na basusu baza kosenga ndeko na biso abeli akende kopema me ndeko wana soki abongolaki motema te ake epai na pasi na lie de truma yo oyo kokende wapi oza na lopango eza malamu oza na makambo ya malamu na se na moi oyo eza bien oyo yo ozwi lokola bamateriel ebongo sikoyo mokolo yo otika mokili okozala wapi ma sœur mon frère riche moko aza kolela riche moko aza kolela na lie de truma azalaki na makoki ndenge yo oza nango mituka balopango azalaki nango mais bien aimé anégligaki nzambe na bomoi na ye bien aimé ntango ya tiki mokili akomi moto ya kolela aza kosenga litanga ya mai moto azalaki na ba eau vive nde tobenga na Congo ba eau vive ezalaki plein na ndako na ye ba jus ezalaki plein kolia elai kozanga te kolata ezalaki ya lolenge na lenge bien aimé yango nazoloba na yo bien aimé nyonso yo za nango bilamba eza na bilamba mosusu yo lingaka te mais bien aimé za na moko mosusu yo kotika mokiba olatisa yo oyo lingaki te. Alléluia. bakolatisa yo biloko mosusu bilamba mosusu yo alai kolinga te mais kozala trop tard. C'est le moment ndeko nanga ya mwasi nzamba apesa yo asala yo kitoko apesa yo nzoto kitoko beauté ya mwasi bien aimé ozwa yango okomisa yango lokola metro mibali olobi fona salela beauté nanga bazali bazoloba fona salela beauté na ngai mais bien aimé nzoto wana eza temple ya nkolo soki otiki mokilelo okozala wapi? Ndeko nanga pe mobali oyo nkolo asali yo ozali ngambe ozana ba muscle oyo bandeko basi musuba lingaka soka tali alobi mobali oyo na kati ya mibali mais bien aimé bomoi na yo ozaka na vie ya lelo awa lobi oyo soki yo tiki mokili okokende wapi bien aimé? Na lie de truma eza na intervention moko te o mwana ya ministre makambo wana se awa o first class neto mona kana pepo yango ta mususu esekisa ngana mokili ngana vanda na first class kaka sui na kenda na first class mais bien aimé soki to kufi avion ne zui crash bino nyonso boken yo kende na first morte. Alléluia. Amen. Mokili eza na balolenge na Yesu. mokili ezaka na ndenge na ngo mama na ngafilo first class kuna bachaka makolo pe lokola mbeto kolala bien aimé soko kufi eza na position te position moko kaka oyo batu nyonso ba okende ya tout droit kaka pe balupango yo zaki na ngo villa bien aimé eza na mato ya moyo ko ya 3 mètres 3 mètres eza lupango na yo mozaki na villa. Yes. Ozaki na villa mokoma na 3 mètres. 3 mètres. Ezaka 3 mètres ya libui ba 3 mètres ko Ozomon first class. Bino bozala kuna ndeko nanga so e crash bo kende bino tu mutoke na first mora zate yango so zo kango kena na first class masemo fe keno kana ba nini ko normal keno ka normal mbongo wana sunga bandeko mususu o bazangi keno ka normal po bokoma bokita pe ka escalier moko wana immigration pe boleka ka moko na yebi na face immigration te ezama wana yo oyo neglijaka bato zomona pamba bamusuta uzoyebisa ye makambo ya nzambe azomona nzambe nde nani nazoyeba te bomoi na esimbami epai ya nzambe lokola riche oyo alelaki ndeko na nga
Kolo alobeli yo na poko alelo kolinga te olela mokolo yango bien-aimé ekozala trop tard pona yo ekozala trop tard pona yo bien-aimé bien-aimé ekozala trop tard yango ete bien-aimé koluka te ezala trop tard yo ozolanda nga ozwi libaku ya kolanda na poko na lelo bien-aimé Yesu alingi yo pesa bomoi na yo epai na Nzambe bien-aimé riche oyo soki apesaki bomoi na ye epai na Nzambe nde anéglige oyo ezali nani te Lazare te moto oyo soki apesaki bomoi na ye epai na Nzambe nde azali epai ye aza kolela te ya souffrance bien-aimé intervention ezali te na kati ya lieu de trauma intervention ezali te bien-aimé mais kati na lieu de repos kimia ezali ya mokolo na mokolo kinokolo akosala jugement na ye na se na moi oyo kimia ekozala bien-aimé kanisa uta 2000 ans bien-aimé batoyo bakufa na mabe baza na souffrance ya mokolo na mokolo bien-aimé na bondeli na bolingo na Nzambe olinga te ekoma na bomoi na yo bien-aimé lobi na yo eza na maboko ya Nzambe ya yo te oza na baprojet oza na makambo ebele lobi na yo eza na maboko ya Nzambe tika bomoi na yo epai na Nzambe tango yo oza kozwa visa ya kotika mokili ndenge na lobi toza lokola toza na kati ya ambassade tango tokendaka toza kobondela bien-aimé eza toujours remplir lokola baformulaire oyo tozwaka na ambassade bien-aimé batalaka moto bacritère na ye eza ndenge nini topesa ye visa nde moto amati avion lolenge moko mpe na mokili tango ta na ye ezokoka yo oyo yamba Yesu lokola mokonzi mobikisi okendaka eglesia oza kosalela Nzambe ozosala bolamu mpo na Nzambe bien-aimé mokolo yo ozotika mokili okozala epai na kimia na lieu de repos yambo ete jugement eleko kozala na lieu de repos bien-aimé soki opesaki makambo na yo na makambo epesi Nzambe lokomo te nde bien-aimé oke kose retrouver na lieu de trauma ndenge riche oyo aza kolela donc amonaka na ye Lazare anégligeaki ayebaki ye me akipaka ye te me aye komona ye na nini abeleli ye Nzambe afongoli ye miso amona yo oyo ozwi opportunité na poko na lelo kolo azoloba na yo yamba ye lokola mokonzi mpe mobikisi tika bomoi na yo epai na Yesu Masiya azwa esika atambusa bomoi na yo bien-aimé na tango na Noa kolo alobeli Noa mabe eleki nalingi koboma mokili te ya bato sala masuwa sala boye bato basepeli ba régner na mokili basala oyo elingi bango mais bien-aimé tango Noé mbule komi kobeta bien-aimé ezalaki trop tard baye kobeta porte ezalaki trop tard moto ya kangi Yesu azoloba soki ya kangi oyo afungolaka azali te clé wana ezalaki na maboko na nkolo amen babika eka 8 personnes yango bien-aimé ebele na mokili oyo bakolela bato oyo bakobika na se na moi oyo tozali mingi te soki nga mpe nakozala kuna gloire à Dieu mais j'ai la foi nakozala na kati wana bato balingi Yesu te bato balingi oyo ezosepelisa bango bato ebele bakozala surpris kaka lolenge ezalaki na ntango ya Noa bazoloba na Noa oza liboma mbule kobeta te eloko moko te kosalema bato bazo régner bazosala oyo moni lelo ezosalama badanse mpe alaki bato bazobina bakwasa bato bazobina madiaba bato bazobina ni tembo ni susu banze baloyembo ndenge na ndenge bazobina a combien de parties Thompson bazobina bato mpe balaki kobina na temps wana ezalaki nango ndenge mpe lelo tozomona Thompson a combien de parties oyebi yango tosaka hypocrisie te toyebi yango toyokaka yango na bipai bainvitaka biso na bandako so oyoka yango na ndako na yo yo moko miyebi soko oyoka yango epai yokendaka na bafete eza mpe mabe te po ete mokolo asali matoi toyokaka tokozala bahypocrite te tolobake na yokaka te 3 parties obinaka yango bato mpe bane kobina a combien de parties lolenge na ntango ya Noa bapréféraki babina Thompson a combien de parties na ntango wana bato mpe babinaki ndeti lelo oyo mpe bato baza kobina bali koyoka liloba Nzambe te bapréféré basala oyo bango balingi mais bien-aimé nkolo ayi koavertir yo na poko ya lelo akozwa yo ntango nyonso alingi
akokamata ata na pongi ata na motuka na mokili oyo tozali mama nanga filo ndeko ozolanda nga oki kofutela na ndako ya bato bayera bina lingi osuna ndako na nga te bima apesi yo mbongo na yo mais eza na moto moko kolo lopango Yesu Masiya mokonzi ya milimo soki alingi kozwa yo akoyebisa yo te akozwa yo ere nyonso alingi mais moto moko azwaka ngolu na kombo ya Ezekias ayebisaki atindeli ye moto kolo paki kosala yo ngolu ayebisi yo bongama nazokamata yo po etotika mokili oyebi moto na kombo ya Ezekias aboyaki alobi ete nkolo kaniselanga pona nini bato tolingi mokili tolingi vie yango alingaki a vivre mais arapelaki mpe nzambe bolamu oyo asala ozomona yango bien aimé yo yoki nga na pokwa na lelo tika ete liloba oyo ezwa esika na motema na yo soki oyamba nanu Yesu lokola mokonzi mpe mobikisi te bien aimé oza na paster na yo epai yo ozali oza na basali ya nzambe partout ozolanda nga pesa bomoi na yo epai na Yesu akamba bomoi na yo atambusa yo alongola yo na makambo eza kopesa nzambe lokomo te tika ete nkolo apambola yo oyo ozwi ntango oyo ya kolanda liloba na nzambe nazongisi maloba epai ya mama na biso Filo. Amen. Yesu aza malamu. Tupamboli nzambe toke abondi na nkembo. Haleluya. Loyembo moko bayemba. Nowe te bango baboyaki koyoka balingaki komela kolango se masanga kindumba botika te moibelo binga yeyo escroquerie tala bango bazalaki kolela aya nowe aya nowe yo muto yebi nzambe nini ozoyebisa na entourage na yo yo muto oyebi nzambe nini ozoteya bandeko na yo eloko nini ozotika pa bandeko na yo eloko nini ozotika toujours pa bana na yo parole oyo esala nga pasi mingi na mutu oyo azoyeba nzambe parole oyo esala nga pasi mingi tango mutu moko aza na problème tango mutu moko aza na maladi ozelaka ni po teya mutu wana nini ozelaka po teya mutu wana ndeko na ngai tozozela kaka toloba te soki nzambe azwi maloba na yo ndeko molobaki efale nakumisa nzambe nayebisi yo te kosala yango te ntango oza na bomoi ntango oza na makasi toyaka pa nzambe ntango toza na problème te ntango oza na bozwi na yo kona lokola ya riche oyo te amimonaki ete ye mutu asukisi abi te fona se faire souffrir mutu oyo aboyi kopesa ye biloko ya kolia kozela te munoko ekangama kozela te okoma na pasi okoma na pwe moko lobi ete nzambe soko obikisinga nayeba moto moko na kati ya mbete hôpital avai na mbete hôpital azoyebisa nzambe paster soki nzambe abikisi ngai lelo nakoyembela ye nakozala toujours na église me bato mingi mpe babika aloba wana ezalaki ta malade esengeli nango ka malade oya fo yela ngai soki nabiki na ngai lelo bon esengeli kafo ezala bongo bayebaka te ke nzambe moto asali bongo ye azala na bomoi
Bali mususu babela maladie na yo, mutu pasi makei. Mutu mususu abeli kaka pema pam akei. Ndeko na ngai mokili eza mabe. Na pesa témoignage mingi. Papa na ngai azali na posa aloba. Azali na posa kumisa Nzambe. Tango so isema kama Nzambe na omona ye azana esengo monze kota kati na ye. Tango na oteya ye o kutu abana linga kuta suki te so na lobi neka ba bia longwa bino do sambelaka. Azali toujours po naza ipenda street. So na lobi neka boye amona bwaki si yo. Mais les jours où tu as comme la maladie à l'obate, na oteya ye. Na oteya ye mais à ce moment-là aloba. Si vous avez Nzambe, pourquoi se comprendre que ça l'obate? Pourquoi se comprendre que malheureusement bimate? Ne kolanga cause la ta wala te. Cause la te que ta o maloba nge kei, Nzambe bikisanga pona loba no maloba moka malamu te. Tala papa langa kufi, alobi pete. Est-ce que c'est un Nzambe? Pardon la kata motema na ye. Pona na c'est toujours yebsaka Nzambe attention lobate mais na kata motema na yo. Confessez toujours comment Nzambe. Lobela toujours Nzambe. Ndeko langa est-ce que yebsaka mutu aza pembe na yo? Ki Nzamba lingi yo, linga Nzambe wana. Tika makamba mabe, tika kosala moninga no mabe, tika kosala famille na o mabe. Est-ce que osungaka ndeko na yo wana abate biso foto sungaka. Sunga moninga na yo. Est-ce que osala kango? Est-ce que ça la kango ndeko langa? To mutu wana sala ki yo mabe, olobite mutu openda fona suki sa, e fona komise na suka. Alangelaka toujours vie na yo. Alangelaka toujours vie na yo, sans que yo yeba. Ndeko langa, continue toujours côté ya ye. Continue toujours ti suka na yango, akoyeba Nzambe. To koma na point morote, akomi na suka, akomota oh, mais mutu nga yi wana na ko sale mabete. Batu mususu baza bogeye malgré ça na pasi mais pas poussana eza moi pasi eza pasi pandima mwana Nzambe za toujours na Nzambe na kati ya motema na yo. Est-ce que aux entourage notaire bango olobela bango maloba? Est-ce que ozozela ka munoko no kangama ozozela riche oyo akome sika za yaki na gele tuma ozozela ka akome le sika mabe to yo ozozela ka akome le sika mabe bongo lo ba Nzambe longola nga sika oyo Nzambe non qui t'a condamné? Oh Jésus na condamné yo mutu ni na ko condamné yo ozozela ka akome la suka ozozela ka akome le sika moko ya mabe bongo bele la Nzambe ayoka yo Abraham ayoka ki ete alobi mutu azali libosa porte na yo otika ki ye bongo ado saoni tayelo ekaboli biso okokole ka ate biso to yate yo poko yate yo poko yate loba maboya yo kaka na koma Nzambe yo zo bimisa loba maboya yo ba yina yo ba beta histoire pour la koma Nzambe zo bimisa parce que zo mema Jésus. Loba ke ba boya yo mais yo loba toujours yango tatola toujours Nzamba zama lam kozela to koma na esika wana kozela te ke makolone bukana kozela to va lesika mo ba Nzambe jour ko telema Jésus na ko betela yo maboko na ko bina na ko sauter tandis kozala makolote mais tant ozali na makolo est-ce que sala yango o sala yango ndeko na ngai munoko na eza ezeloba est-ce que ozo adorer Nzambe ozo sanzambo zama ozo pesa yeba komba kitoko oyo avosenga mutu eloko mokimuta mokilongo senge eloko oloba maloba moko asukali est-ce que et pas Nzambe wana momo ozo loba yango siko soki munoko ekangami nde na kati ya motema na koloba kete Nzambe sala boye ezongisa boye non tango zanvi lelo la muki kumisaka toujours Nzambe lobela ke maloba kitoko Nzambe atelemisi yo sauter pona Jésus loba Nzambe na sauter pona yo maboko Nzambe apesi za makasi betela toujours maboko loba Nzambe za malamu eloko ni ezole bisama nana ozongisa sima nana ozongisa sima nani qui t'a condamné? Oh Jésus hein kala après liwa riche oyo asuki wapi loba te ya koloba lobi muta ko comprendre ai to boneli Nzambe pote Nzambe aza malamu loba Nzambe merci pour la liloba na yo loba Nzambe merci lobeli nga suna poko lelo liloba o ba te bele ba loba yango
bato ebele bate yango mutu na mutu aza na ndenge ya lobaka lelo papa na biso ateyi biso na système mosusu loba nzambe alola esika nyonso na nza natatolaka toujours kombo na yo mpe nateyaka toujours bandeko na ngai avant ngai nalongwa na se na mokili oyo ifo nalakisa bana na ngai nayebisaka bango ke nzambe azali nayebisa bandeko na ngai ke nzambe azali kobanga te ifo koloba naloba bien eza ke opportunité dozwa mpo toya na Europe so tozali na baafrike même devant papa na ngai ngai koteya ye te nanga koteya ye te nakoyese makambo te meme tozwi grâce wana ndeko na ngai sika ozali ozo na mboka ya libanda ozwi grâce wana ya koexaulte même papa to mama na yo ngai nazwaki ntango koexaulte papa na ngai nazwaki ntango ya koprie mpo na ye mpe amitiki epa na ngai nabondela ye mais ntango azobandaki koloba na ye ntango azali makasi anoba ngai alongwa mais le jour yango abandaki kondima ndeko na ngai ta mokili elingi yo te okonyata kote moko boye epesi trouble na bato nazaki na kote soki na niati soki na komi liboso ya papa na ngai banopesa batu trouble enopesa bango vertige kokita na ngai na esika wana esika papa na ngai azalaki bazalaki mal à l'aise loba nzambe likola kombo na yo moto nyonso akoma mal à l'aise likola kombo na yo nzambe ntango nazobimisa yango oh Jésus Yesu banguna na biso bakoma mal à l'aise nzambe nakokontinue toujours kotatola kombo na yo parce que osala kati na bomoi na ngeleki ebele nzambe alola nakokontinue toujours oh Yesu koyembela yo nakokontinue toujours nakowumbela toujours ya kokumisa yo nzambe merci pour ta parole nzambe lilongo ebimi na pokwa oh nzambe Seigneur yo ebaki lokola lelo po ebaki ta yango nzambe Yesu merci po etolobeli ngai lisusu nzambe olingi te nazala lokola riche oyo nzambe alola Seigneur salanga ngolu grâce oh Jésus pambola ngai nzambe na bakopambola mpe baoyo bazangi nzambe pesa ngai nzambe po ete napesa baoyo bazangi papa nayeba kosunga Yesu alola sunga toujours motema na ngai nzambe alola esungaka toujours papa oyo namoni moto na pasi nzambe nakontinua toujours kosunga Seigneur Jésus pesanga motema o nzambe ekomema mpe ekosupporte Yesu o Jésus oza malamu Yesu merci nakotika yo te nzambe tina bokoko na ngai tina bakoko ya bakoko na ngai nzambe nakozala toujours na se ya makolo nini ekoki kopusanga mosika na yo nini nzambe alola namonaka te eloko ekoki kopusanga mosika na yo nzambe o Jésus bana nzambe alola nani akoki kozongisa ngai nsima makambo ase mokili oyo Yesu namonaka te Yesu nazala toujours wana mabe ya moto moko ekoki kozongisa ngai nsima te mabe ya riche oyo nzambe ekoki kozongisa ngai nsima te nzambe alola o Jésus Yesu masiya Yawe merci sala bolamu na yo nzambe na bayo bazokoka te likolo na ndako sala bolamu nzambe alola bayo bazokoka koloba te Yesu masiya sala bolamu Yesu masiya na bayo bazokoka telema te nzambe alola sala bolamu Yesu masiya Yesu esiko tokoki te esiko tokoki kokoma te nzambe alola sala bolamu na ndeko na ngai moko sala bolamu Yesu na papa na ngai moko sala bolamu na mama na ngai moko Yesu Yesu sala bolamu nzambe sala bolamu Yesu sala bolamu nzambe na ndeko na ngai azosouffrir na ya na ngai moko azosouffrir na papa na ngai moko azolela kata maladie nzambe Yesu sala Yesu loba totiki nyonso na maboko na yo Yesu tobetaka tolo parce que toyebi na kombo na Yesu masiya Alléluia. Père éternel de gloire tozongisi lokumu epa na yo koloba yo za malamu Seigneur totiki bayebi yo te na monde entier 5 continents na se na loboko na yo nzambe oyo salaki ngolu na Saul kolo okomisaki ye Paul nzambe na lola obongwani te
kati na bandeko bali na 5 continent oyebi ba oya yo sala ngolo oyo bakangami na maizali kopesa lokumu te kuta na bango babongwa na Nzambe yo lingaka bato na mabe me olingaka mabe te olingi moto na masumu abongola motema Seigneur olingaka kufa ya moto na mabe te Seigneur po ete ozali bolingo nazomona na se na moi oyo ezali na loyembo toyembelaka yo nkolo Yesu yaka me kolo soki oza koya toza kotala bato mingi na babongoli mitema te Seigneur sala ngolu na bayebi yo te na monde entier babongola mitema eza na mingi bali koya na baeglise Seigneur bazali na double face babongwani nano te sala bangongolu papa babongola mitema na solo Éternel oyo salaki na Saulo oza na bomo yo salaki te obongwani te okomisa ye Paul papa ba oyo bali na vie oyo eza kopesa lokumu te bakoma basali na yo basusu bakangama na yo balinga yo nkolo papa gloire ekozonga mpa na yo nkolo Yesu topesi yo merci na nyonso eleki moko na lelo totiki bandeko nyonso na biso na maboko na yo batela biso sala biso ngolu tomona su mokolo ya lobi tokozanga na kokumisa yo te kolo na mateya oyo toyeba koconsidere bato Éternel mon Dieu toyeba koteya liloba na yo partout tokozala na babota na biso na bakonaissance na biso po ete nkolo toyebi mokolo te mpe ngonga te oyo obengaka moko na moko protege biso butu na yo na maboko na yo tosimbama na yo oyo osimbi moto abotolaka azali te bakoluka biso na forme nyonso bazwaka bakuta na yo Jésus-Christ de Nazareth osimba biso lalaka te onimbaka te butu na lelo ezala butu ya kimia tolala pongi ya babebe oyo abotami sikali kolala na berceau au nom de Jésus-Christ de Nazareth makila na yo ezala bouclier na biso butu na moi pe ba ange na yo tango nyonso na service na biso au nom de Jésus-Christ de Nazareth au bon délit. Merci Seigneur Jésus-Christ. Merci Seigneur Jésus-Christ. Amen. Amen, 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 amen. Zamba zamba lam tokomi na biso na suka. Tokomi na suka vraiment nzamba pambola biso nyonso tozaki na ligne topambwami. Totiki butwa lelo na maboko ya Nzambe. Pe tika ete Nzambe azala kati na biso. Dans le nom puissant de Jésus. Amen. Alléluia.